Bonjour la Chine, bonjour la Chine. Bolimbisanga, bonjour mama na mokonzi de London City. Ba bonjour na yo maman, bisika ozali na London jaune rouge, balobi ba na London City eh, bana ya mama na mokonzi na London City jaune rouge eh, ba mbote. Napesi mbote na mama mama Yvette Matondo na Belgique, balobi bana ba mama ya Belgique ba mbote. Napesi mbote na mama Greta de Panama de Panama, balobi bana France bambote, bana ya Paris mbote. Napesi mbote na Emela Dona, Emela Dona e eh, o voyager tozoyoka yo lisusu te. Emela Dona e eh, non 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 non, soutien moral ya mère Fashion de Nantes. Tozoluka yo tozoyoka yo su te. Donc bambote na yo esika ozali eh, bana Nantes balobi Loire Atlantique balobi 0044 département de Loire Atlantique eh, kuna nde makambo Nantes nde makambo eh? Eh. Napesi mbote na mama Nicole Nick Nick eh, balobi wana nde eh, likondi ya bana ya, ya Belgique eh. Napesi mbote na papa Okito. Ah, papa Okito nazobenga, nazomona yo te papa Okito, nazoyoka yo te meme pa na ba commentaire papa Okito. Non, nayebi koza, nazoblage papa Okito, nayebi koza wana. Nasepeli makasi na napesi mbote na papa comité d'Hollande. Eh, balobi mobali azalaka ndenge wana. Olobi eh, otiki mobali oyo alobaka mingi mingi ezalaka bien te. Donc biso toza likonzi Karine mak likonzi Karine Mokonzi. Eh, bozoyoki likonzi Karine Mokonzi. Boyoki kombo association hein? Association ya Mère Fashion de Nantes. Likonzi de Karine Mokonzi. Boyoki yango hein? Association ya Mère Mère Fashion de Nantes. Likonzi ya Karine Mokonzi. Ah. Donc voilà. Eh, napesi mbote na nani lisusu nabosani mama Norvège balobi mama Norvège eh, bambote esika yo ozali bana Norvège bambote bisika bozali kuna napesi ma bebe bambote napesi lisusu nabosani mama Paula Abdul eh, mama Paula Abdul apesa tala te apesa tala te mama Suza Maba bambote bisika ozali na London bino oza bato ya respect parce que boza zone rouge ya mama Anna boza zone rouge ya mama Anna bozela eh? Natala na oyoka nanu mutu azoya. Je suis pas en pause aujourd'hui, oui. Je travaille plus, il y a beaucoup de travail. Il y a beaucoup de boulot aujourd'hui. J'ai pas fait ma pause. Hein. J'ai pas fait ma pause parce qu'il y a trop de travail. C'est ça que j'ai pas j'ai pas fait ma pause. Donc voilà. Voilà, voilà. Bolimbisa nga bao nabosani ata bino moko mama Didi, mama Didi yo olingi ba respecte yo ndenge ozoloba na papa Ketchup. Ozoloba na papa Ketchup ke a respecte yo. Mais yo il fallait se respecter d'abord yo moko. Il fallait d'abord okanga mpenza makolo na yo. Mais tant que yo ofongoli ye makolo, mais ndenge nini akorespecte yo ata yo moko? Ozoloba respect eza mutuel. Mais respect ezalaka mutuel soki mutu wana boyebani ba nzoto te. Mais ye asa amoni mutakala na yo, mais sikoyo akopesa yo respect ndenge nini? Omona omoni eh? Olingaki okende ko découvrir ndenge aloba ba gros mots na ye, olobi oyo mpenza abetaka makasi. Omoni kobulisa soki eleki okotombeka na buzoba. Kokanisela mutu ti po bino basi ya boye bobetaka babule ntango kaka omoni mutu alati pantalon obandi kobeta babule olobi ah na se na ye kuna eza ndenge nini? Omoni buzoba ndenge ememi yo. Ndenge mama na mokonzi alobaki yango wana kobetelaka moninga masolo ya butu te, ya masolo no ya butu na mobali kobetelaka ye te. E ya solo mama na Nazo confirme yo ezalaka ya vrai, makambo olobaka eza ya vrai. Ebele babotola bango mibali likolo ya kobeta a ah, mobali na ngai lelo tosali ata siku ata set ku alembaka te. Moninga sikoyo abandi koimagine makambo wana olobaki. Entre temps ye soki kuna mobali na ye alemba, aza na malemba na se. Donc mobali mwasi abanda sikoyo kokanisela mobali na yo makambo. Basi ya poto ya malili, po basi ya malili oyo balobaka balibata, bao balinga mibali ya bato, baza balibata, bazalaka na soif naturelle te. Po soif naturelle okodinga mobali ya moninga te. Oyo balobaka bakatulakiadi mpenza bayokaka posa. Mais sikoyo mama Didi yo bazwaki yo katulakiadi. Sikoyo nalingi natuna mama Didi, bobongisi na mwasi na yo yango wana okoma okangela ngai mwasi yango ezalaki nani? Mpo na epoke wana ezalaki nanu Karine. Donc olingi oloba mama ya bana na ye ou mama madame na ye oyo azalaka na ye. Ozomona yo sikoyo olinga okende okende obotola nani? Ye ayaki kaka komeka yo, opesaki yo moto osalaki ye baavance. Mobali basalaki ye baavance te. Mobali so osali ye baavance, opesi ye nzela, me aza na ye na projet te mpo aya kobala yo. Yo ozalaki sikoyo na projet nini? Abala yo, atika mwasi na ya ndako? Eh, okosaki ye, okosaki, okosaki. Eh, ozokangana nalinga bato, nalinga respect ya mutuel, nalinga te moto asala boye, nga nabondela miba te. E obondelaki e lokuta, obondelaki ntanga na ozolela e ozolela mpenza. Me asalaki yo kaka, abetaki yo kaka bale, azalaki nao na posa na yo te, azalaki na posa na yo te. Alingaki kaka tala ndenge alobi te, awa nazo fréquenter, nazo fréquenter Karine, il faut nabeta mpe ye bale. Me soki oboyaki, alingaka kanga yo na makasi te. Yo nde moto obanda kosala ye baavance, yango wana ayelaki yo. Oza na buzoba hein? Vraiment soif alibata, oleki me bambua bakanishi, oleki me bakanishi na soif. Eh, non, niveau wana, niveau wana okende olala, olali na, na, na mobali ya peti na yo eh? Obeti limbele omoni eh? Papa Ketchup abetaki yo limbele, azalaki no na posa na yo te, parce que yo olingi kosala yo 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 yo. Abetaki yo mpenza limbele bien kitoko. Apres azwi yo, ashine yo lisusu mbongo, apesi yo sikoyo maloba kitoko, mbongo chubulu, ozwi, ozwi mpenza soni. Yoka soni, Karine atamboli na mobali, yo otamboli na ye, meme soki boza bakamarade, meme soki oza soki ndenge nini, mobali ya moninga, mobali yango mpe ifale apesa ata mbongo, yo opesi ye, ofuti limbele na yo. Eh, mama Didi afutaki limbele soif alibatelekaki makasi. Eh, libata azala na soif ndenge alandaka. Lelo nalamukeli yo mama Didi, oza méchante, oza très méchante. Sikoyo sikoyo nini olandaki na Orléans, bapesa yo mpe eh? Ya nde wana, yango wana olandelaki yango na Kini eh? Yango olingaki bapesa oyo ya nde ya Orléans, yango wana okendelaki yango na Kini. Olobi te nakasa neti aye ozwaki baprogramme ke azokende Kini, olobi te nalandela ya nde wana. Yo baya nde nyonso ka olandelaka, zwa na yo ya nde na yo asiri, obukutaka yango, osalaka ndenge obalusaka yango, omema meme na hôpital soki eza bolimbisa nga la Chine, soki aza basala ye circoncision te, basala meme circoncision ya yo moko, okobalola yango boye, obalola yango mabe, okalinga yango na madeswe, okalinga yango na mpiodie ya yo moko. Me yo olingi ka bayande ya bayande ya bato. Eh, pardon, oza na soif ya bambwa yo mpenza, oza ba soif mpenza ya mbwa na mabata na bakanishi nyonso ya mokili. Mawa trop mama Didi, hein? Mawa trop. Tokotika yo te. Bimisa ba audio, tokotika yo te. Osali mpe ba faux compte, yoka soni. Oyebaka te bato basalaka internet bakenda ba na sango. Bato basalaka internet bayebi ndenge bakoluka kombo na yo, vrai kombo na yo. Osali mpe ba faux compte, osali 5 faux compte. Eh, wa makasi hein. Mais okoka ba chinois te. Ba chinois baza somo. Okoka bango te. Balati yo, ba chinois balati yo lokola tchombokila. Liyandi te, liyandi te mais tchombokila. Ba chinois balati yo lokola tchombokila. Po bino bolingi ka makambo ya Karine. Karine apoti yo bozoba moko. Ekolongwaka yo lisusu te na vie na yo. Ozwi mpenza vrai libabe neti Marie Bongola. Tala Marie Bongola, mibali nyonso ya ba musicien alandaka bango. Yo sikoyo bandi olanda tout mibali nyonso Karine babima na bango. Tout mibali nyonso Karine abima na bango, obanda olandaka bango. Meme bao bakenda ya kala wana, obanda oluka ba numero ya telefone na bango. Punition na yo yango wana. Aye la Chine à suivre, hein, nazo travailler. Maman Didi soif alibata. Allez, ciao. C'est Mère Fashion de Nat officiel. Bye.